la chaîne qui vous édifie. Un chrétien samaritain à sa opportuniste. Il est à côté d'aller car il n'est pas à suivre possible. Bamema Kinga, Baïmisa Kinga, Kuna Batubabara, Bapesa Babakado, Bazana Lukeke, Batogana Pétage, opportunité, on Dieu son âme à Socha et Baïnayo. Oyo mokili pas ino yango kaka osolanda basene na bamaza na 220 basene na bama molai omoni paster na biso mais kati na yo ezala molino ezodima mikolo na mikolo ndeko okende na ngezani likambo nzambe apesi ngai esala barapage parmi bino nga na likambo na paster apambala papala te oyo bato na mokili bafotaki ngai nzambe mutachanga ibe aforge poa nazala po nazali mpe nazala oyo nakozala lobi alleluya nde moni eza mokili etelemi etomboki lokola ebala monene alleluya nzambe wana alandaka ngo nul essence mpe pourkui akotaka bitumba bana na ye beta mololo wana na inunga nzambe na biso na kosika te o papa mpona nini bata kosika bazobika biso te ndeko biso tozali awa bolamu tozobika peut-être toyebi kobika likolakisa nini te peut-être toyebi kobika likolakisa nini te nazoloba na yo boye kabola soif charnel na yo wana posa bazaka na posa bapeso mboko okende boye biloko nyonso etikali mpe mobali mpe moboti mpe mozu okufi te obelaki obiki eza so na sansi te pomona nzambe malamu yo kozwa mboka voyage nabana ata nzambe apesi yo biloko nyonso esengeli na moto azala nango eza na sansi te epai na yo nzambe kaka kobalaka oni faso wana eza faso ya réflexion ya basamaritain bato liso na bango eza molili bato pole na bango eza molili bato liso na bango eza malade liso malade façon de foi ezali corrompi liso eza malade eza façon de foi ya bato eza bato baza corrompi baza domine na bisimbo ya mokili na façon ya kovive ya mabe ya molili na façon ya mabe ya kovive oyo kohonore nzambe te oyo kopermetre mpe nzambe afongolela bango couloir te tima kaka moto tokei tokodécouvrir makambo ebele te samarité non yo kozala véritable juif kozala mokristo ya solo naza opportuniste te me nayaki na tempelo ya nzambe mpo nayokaki mposa nayoka liloba na nzambe nayaki na tempelo na nzambe mpo nandimelaki yesu masiya lokola mokonzi mpe mobikisi. La chaîne qui vous édifie. Moto ya mateya na biso ezali de ténèbre à la lumière molili kolongwa na molili koya na pole kolongwa na molili koya na pole. Alléluia. Matthieu chapitre 6 verset 22 à 24. Landagai malam. Matthieu chapitre 6 verset 22 à 24 na kani na kombo la Yesu. L'œil est la lampe du corps. Lisu ezali mwina ya nzoto. Si ton œil est en bon état, tout ton corps sera éclairé. Soki lisu na yo eza na état ya malamu nzoto na yo mobimbe ekozala éclairé. Mais si ton œil est en mauvais état, tout ton corps sera dans les ténèbres. Kasi soki lisu na yo eza na état moko ya kitoko te nzoto na yo mobimba ekozala mpe na état moko ya malamu te. Si donc la lumière qui est en toi est ténèbre, combien seront grandes ces ténèbres? Soki penza pole oyo eza kati na yo eza nango molili lo dimension nini na molili oyo bomoi na yo ekozala nango molili ekozala kantita monene ndenge nini. Nul ne peut servir deux maîtres. Kinya 24 wana 24 oketanga car où il haïra l'un et aimera l'autre. moko te akoki kosalelaka maître mibale soit akoboya moko mpe akolinga mosusu Ou il s'attachera à l'un. soit akosatage moko mpe akoméprize mosusu.
vous ne pouvez servir Dieu et Maman. tokoki kosalela satana na nzambe te. Loba ameno ya monene wana. Tofandi na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Tozali awa nzambe aye kokritiquer façon de vie na yo spirituelle. Bana na nzambe lisu ezali lampe ya bomoi na biso ya nzoto na biso. Soki lisu molili lisu na yo eza polete ya molili. Lisu ezo représenter façon de vie ya bato oyo ezali pole façon de vie ya bato mibale. Lisu malamu, lisu ezali lampe, pe lampe limiero ezali molili kati na yo. Liloba na nzambe eyali mwinda na bongo ya bana na nzambe. Mais lelo tokocomprendre ke baklisto façon de vie na bango ezo refléter kibonzambe wana te. Initiative na biso, idéologie na biso, façon na biso d'application ezo représenter liso eza lumière eza ténèbre. Lumière eza ténèbre eza boyibi eza na kati ya molili na kati ya flou. Façon de faire abana na nzambe ndeko ekokole bango bolamu, ndeko ekokole bango échec. Tekolo toza nango eya mikolo mibale ya losambo ya baméditation ya koloba na nzambe éclaire des ténèbres. Banda na molimo kino na mosuni tokokombattre milili nyonso tozosentir tout autour na biso. Alléluia. Est-ce que ça na bato bazali awa? Est-ce que nakoyoka makokolo kende ozali awa? Lelo koye préparation pesa moninga aza na mopanzi nongo te loba lelo eza préparation ya mikolo mibale ete lelo eza préparation ya mikolo mibale. Yebisa ye paster abondeli yo yoka ye malamu mpe sala makambo ya koloba na yo. Yebisa ye bongo. Babili l'aise et la conscience pure. Liso ezali se ezali conscience ezali pure. Savoir faire ya malamu. Véritable religion. Oyo Jacques chapitre et eyebisi biso. Tangango bana verset 19 à 27. Liso ezali se ezali façon kitoko ya kozala ya monimi ya mokristo. Le linga malama kolobela, le linga malama ko concevoir des choses spirituelles. Le linga malama ko mettre en application. Pour malaki tozala kaka borne na koyoka te, na koyeba yango te, mais totyaka yango mpe na misala. Eloko ezokoma lingomba lelo liso eza malade nefandi na mitema bana na nzambe. Façon ya mabe oyo toconcevoir liloba na nzambe, façon ya mabe ya kosaplike po toreuni bacondition nyonso oyo ekomema biso na lula oyo ekopermettre biso tohérité matériel de la terre, l'héritage de la terre. Lelo oyo ekosepelisa nzambe lelo eza mosika epai na baklisto, lelo eza mosika epai na baklisto. Façon de parler, façon d'habillement, surtout façon de penser. Lulinga kosimile maloba na nzambe ndenge tofanda ndenge nazoloba ezobima na beko différent na mitema bato. Lelo nakobima mutu pambe epai ya bato mosusu libalobaki mokristo nyama na mokristo mutu on animal na mutu réel. Mais lelo tokoyekola mokristo ya Yesu na Samaritain. Alléluia. Un chrétien samaritain na un vrai chrétien. Un chrétien samaritain oyo molili eza kati na ye, lisu na ye eza malade. Nekotala mosali na nzambe balobi soki molisu pole oyo eza kati na yo eza molili, grandeur ya molili ya ndenge nini ekokangaka nzoto na yo. Représentation ya mabe esaleli ya mabe, pensée ya mabe, idéologie spirituelle eza ba nde komona polo eza kati na yo wana balobi te nde kapita molili wana
pensée oyo ezobima yesu alobaki oyo ekotaka ebebisaka te mais oyo ezodétruire bomoi na motu oyo eutaka kati na moto esalaka nini ebimaka mpo balobi nini oyo ebimaka efandaka na trésor ya motima motima nde ezali centre na émotion nyonso oyo ezobima na monoko wana ya motu euti mpenza kuna na se nzete malamu ebotaka nzete mbuma malamu nzete mabe ebotaka mbuma mabe bapesi biso na expression nyonso wana mokristu na ye na longolo na molili mpo na komema yo na pole nalobi lelo toza na deba oto na koyebisa biso un véritable chrétien na un chrétien alleluya ozali betela nzambe maboko lelo ti maboko yo wana tebelizama nzambe maboko mena malamu wana un vrai chrétien et un chrétien amen oyo aza na molili kati na ye un chrétien samaritain amen tokoyeba mpenza kososola malamu yo tozokoma komaka leloi chapitre 17 verset 22 à 34 lingombe bebi bonzambe ezosila lingomba na nzambe ezokoma lokola epai ya mutualité respect nyonso spirituel façon nyonso malamu esengeli na bana na nzambe bazalela bana na nzambe bazosala yango te nalingi mokolo na suka nzambe atunanga te me tikaka na te ya yo oyo comprendre oyamba yesu wapi lokola yaya obie papa leki obie oyamba yesu lokola ami otopeti na litinda obie oyamba yesu lokola mokonzi mpe mobikisi donc lela aza mokonzi mpe mobikisi mokonzi apesaka ordre esengeli na mbongo asala nini atosa me lela aza peti na litinda okotinda ye lela aza ami na yo okofanda ye lokola moninga okosola yo kozala na respect te me lela so ebe lokola nzambe donc respect oyo oza nango meme na kati ya kiti awa nalingi kobima na biso awa il faut échanger église ekozala bato wana te tolobaki dekoro diable aiplante l'église po todégracine yango po topikola yango po ezosala ténèbre amen ozali tozayi bakomi na nzambe De Rois, chapitre 17, verset 22 à 34, Madame la Combraïs. Les enfants d'Israël s'étaient livrés à tous les péchés que Jéroboam basali masumu oyo ya lolenge nyonso ya mabe ils ne s'en détournèrent point. batikaki te Jusqu'à ce que l'Éternel eût chassé Israël loin de sa face. tino nzambe apengaki bango mosika ya elongi na ye na ndanga malamu Comme il l'avait annoncé par tous ses serviteurs. lolenge alobelaki yango epai na basali na ye nyonso Et Israël a été emmené captif loin de son pays ake babilone mosika ya mboka na ye où il est resté jusqu'à ce jour. mpe atikalaki ti na mikolo wana Le roi d'Assyrie fit venir les gens de Babylone, de Cuta, d'Ava, d'Amat et de babengi Séphara. bababilonie nde tozozonga epai na basamarite basamarite baza banani baza bapeuple ramasi oyo bazwaki bango quelque part baza na identité ya israele te bango baza na makila mabe bango baza na façon ya kovivre ya bosoto le israele badeporte bango bazwi bango bafandisi bango na israele israele elosi l'église alléluia nalingi olanda ngai malamu Et les établit dans les villes de Samarie. ye bango na kati ya bavile ya samari Israël. Ils prirent possession de Samarie bazwi possession ya israele ya bamboka ya israele et ils habitèrent dans ces villes. bafandi na kati ya bamboka wana Lorsqu'ils commencèrent à y habiter, lelo bali kofanda mpe koumela ils ne craignaient pas l'Éternel. Et l'Éternel envoya contre eux des lions ababandaki kobanga nzambe te mpe nzambe na bibele atindi bakosi mpo na koyeba kodevolema bato baza bakristo samaritain baa na krete ya nzambe te baza bapaya na makambo ya nzambe ndenge paster atelemi azoteya ezolobeli eloko te ezokota na matoyi awa ezobima na matoyi awa mokristo nzambe aza peti litinda te oyo esengeli na biso totindaka ye nzambe aza papa bonheur te oyo akabolaka biloko atala te lelo biso
toye epai na ye toyambi lokola mokonzi mpe mobikisi esengeli sikoyo tovivre na banorme tozala lokola bakretien samaritain te bamemi bango na israele na kati eklesia mpona koyeba kokomplete vide ya bakristo me otala lolenge na bango ya kozalela babengaka kanda na nzambe batombokisaka nzambe e bapesaka basali na nzambe pasi basali na nzambe bakoloba bakosenga eloko balonge kosalama te bakoteya tala mokristo azali kretien samaritain abongolaka bisaleli te te balobia basalaki bachangeaki eloko moko te babandaki kokende lolenge moko bali biso bando ya miso basala lokola mokonzi mpe mobikisi ozosala baprojet te baprogres te oza stationne oza borne na bapense na yo kati loni eza na problème eza kodira te oyo ezobima kati na yo eza toujours ya mabe lolenge nini kanda na nzambe eyaka eyaka epai na basamaritain oyo bayebi koadore nzambe te oyo baza na crainte ya nzambe te souligne yango crainte na nzambe eza te soki alinga finga afingi akorekrete leloko te alinga bunga abundi eloko nyonso aza nango na posa kosala azali mokristo nekobengama ye epai na yo oza chrétien samaritain oza mokristo mpenza oza epeple ramasi oyaki awa na yilayila komango chrétien samaritain aza opportuniste ye akota alekaka epai azwi posi bamemaki nga bayebisaki nga kuna bato babala bapesaka bakado baza na lukeke batonga ndako etage boportunité oyo nyonso nzambe azotya epai na yo oyo mokili mimi epai yango kaka ozolanda paster na bango aza na 220 paster na bango ya molai omoni paster na biso me kati na yo eza na molilo ezodima mikolo na mikolo ndeko okete na ngeza nini likambo nzambe apesi ngai esala barapage parmi bino nga na likambo na paster apambala te oyo bato na mokili bafotaki ngai nzambe moto atya ngai mpe aforge foi nazala oyo nazali mpe nazala oyo nakozala lobi alleluya nde moni ata mokili etelemi etomboki lokola ebala monene alleluya nzambe oyo nalandaka yango nul essence fe pourkui akotaka bitumba bana na ye beta bololo wana ofandi awa na kati ya tempelo na linonga nzambe na biso na mosika te o papa mpo na nini bata mosika bazobika biso te ndeko biso tozali awa bolamu tozobika peut-être toyebi kobika likolakisa nini te peut-être toyebi kobika likolakisa nini te nazoloba na yo boye kabola soif charnel na yo wana posa ozaka na posa bapeso mbongo okende voyage biloko nyonso etikali me mobali me moboti me okufi te obelaki obiki eza su na sansi te mpo mona nzambe malamu ye kozwa mboka voyage nabala ata nzambe apesi yo biloko nyonso esengeli na kondazala nango eza na sansi te epai na yo nzambe kaka kobalaka oni faso wana eza faso ya réflexion ya basamaritain bato liso na bango eza molili bato pole na bango eza molili bato liso na bango eza malade liso malade façon de voir oyo ezali corrompi liso eza malade eza façon de voir ya bato eza bato baza corrompi baza domine na lisimbo ya mokili na façon ya kovivre ya mabe ya molili na façon ya mabe ya kovivre oyo ekohonore nzambe te oyo ekopermetre mpe nzambe afongolela bango couloir te tima kaka motane tokei tokodécouvrir makambo ebele te samaritain non yo kozala véritable juif kozala mokristo ya solo naza opportuniste te me nayaki na tempelo ya nzambe mpo nayokaki mposa nayoka liloba na nzambe nayaki na tempelo na nzambe mpo nandimelaki yesu masiya lokola mokonzi mpe mobikisi eza mololo wana ya malamu nayoka yo. On dit au roi d'Assyrie
Les nations que tu as transportées et établies dans les villes de Samarie ne connaissent pas la manière de servir. Il a envoyé contre elles des lions parce qu'elles ne connaissent pas la manière de servir le Dieu. Qui t'offre les sacrés, l'église va tomber à côté, l'église va y aller à Bobadika, l'église va s'aller à Kamakitake, l'église va le Makamabé à Batouté, l'église va dire à Kakaba. N'a pas le bano combien de fois? Oyo Sosana Koyo. Mais la ligne Momo Nagaya, pourquoi la ligne Oyo Kango? On t'a pas ça le grâce. Depuis que nous avons dit ma faible, il faut sonner. Donc, qu'est-ce que le roi d'Assyrie donna cet ordre. Après, c'est ordre. Faites-y aller l'un des prêtres que vous avez emmené de là en captivité. Qu'il parte pour s'y établir. Et qu'il leur enseigne la manière de servir. Amour la calamité sur la maternité. Pour baisser respect, c'est pas dire qu'on a eu la mine à moto. Non. Tu peux t'avoir respect, lié au nion sur tout ce monde. Tu contemples la cahier à l'esprit. Bible le dit à partout, à omniscient, à omnipotent. À ça, il s'y gagne sur la malamoko. Alléluia. N'a pas chambre de la vie d'Azali. Et pas une fois d'Azali. Même on va dire la touche à Azali. Mais un chrétien, ça va dire à Souba Galiba dans la douche. Ayo bila wateli kadusha bwana. Mais afandi asubi ibada douche. Ceux qui sont plus loin. Ils ont pas les mutwa. Na kero isa na kretite. Ndio kumi na terre sainte. Tumuli bila kubasali kaka libanda ya batoilette. So kote na moli amkolo eketi samarite. Ba iso lile basa frapper. Iso ba prêtre banganganzana. Tusi bisala. Mingongo ikaukaka, mingongo ikakaka, mingongo izuzika, ya kokota mabondi likoni misatu, ça ne marche pas. Et à ça la pression kwa kocha hiyo, ukoki manda kwa zake. Pona lika mnanga radio lo binini, pona lika pona radio. Alléluia. Est-ce que nous avons le lolo na yo wana malade? Alléluia. Le sambo na biso pe yoka na kino na lola. Et le comment que kokala wezali, c'est un des prêtres qui avait été mené captif à Samarie vint s'établir avec eux et leur enseignant comment ils devaient craindre l'Éternel. Nzambe bapesa kiki, Nzambe bapesa ki offrande, Nzambe bapesa ki aumône, Nzambe batosaka ye. Ndenge kotosa nzala, amona na caverne nos prochains. Aimez-vous les uns les autres. Linga moninga no lokola yo moko milingaka. Alléluia. Ukanisa mabete, koloba mababu ninga te. Soko ni moza na koe kula ibe bomo ya kitoko. Tika koloba loba makamba mabe. Babisu eza na patebeli kakata lisanga, ba mingi nyoso te bawela makamba koteya ya koloba loba. Soko siliki kolala na kandaki, abalola kisabango. Mwana Nzambe asifanjaka te. Mais atika Nzambe afante. Alobeli bango ba précepte nyoso ya Mose. Biloko nyonso bana na Nzambe batakolaka nango, biloko Nzambe alingaka apesi bango. Dans la suite. Mais les nations firent chaque leur Dieu dans les villes qu'elles habitaient. Papa Bandela, mais les nations? Mais les nations firent chacune leur Dieu dans les villes qu'elles habitaient. Basali Banzambe na bango, malgré tous les enseignements, malgré tout, oui. Et les placèrent dans les maisons des hauts lieux bâtis par les Samaritains. Batongi pe batempelo na bango. Basali pe bandako na bango, batongi pe batempelo na bango. Batembele batonga batempelo na bango en esprit. Comment un sorcier oki kozwa makanisa koya koswinda kwanza? Comment yo mutu osangelaka na biso okozwa pensée ya kotrafike fétiche eloko moko ya molili oyo nango na kwe sombre l'église. Quelque part ce n'est pas ta faute, c'est ton sang, c'est ton cœur.
liso eza malade yawe kokose pete ya bakristo ebele liso eza malade emonaka moliso ya mabe normal liso eza malade epeletaka te moto atambola na droit chemin moto akotambola na liso ya malade akokweya akozinga na mabulu akozika na moto akokangama na bakura akozwa direction mosusu aokende mpena likoma makala abima na kota yolo kuna kapela etetesopateple osolukangi nango naokende likola makala babiti awa yolo kapela ai atourne lisusu po banda komata abima wapi na matali kibala ebongo nzela bazokenda kokoma te les peuples samaritains basalaka bamarke lepa bakendeke epai te mpo moto akendaka biso to évolue sedie eyaka banaye bato baza na biso eza kiniere bato baza na délire eza na éclat mwana na nzambe motema babazalaka te na kolobelo ndenge nini mokristo mwana na nzambe asalaka masumu alegri te mwana na nzambe apratikaka le péché te nekotala ndenge tozobebisa bavi lombi tokotourne legale epai na basali na nzambe to epai ya nzambe awa na kati eglise oyo namoni mokristo moko akobangisaka te nzambe nanga awa na tempelo na mokili te asala miracle na baforme nyonso donc oyo tokoyebaka ete azali nzambe bibelobi akipaka bilongi te akipaka bilongi te balakisi bango lolenge akosalela basali baimage waka fetiche wana bimisa kwidoli bosombaki ya $100 wana eza na demo kati nango kwidoli oyo ofeli toopesa bino biloko nyonso ya ofele ezalaka so na moto ndeko ndenge tozaka aboye soki batie en fer $4000 lola 0 makutu okomprendre bato bakoponga bakota $4000 kota lola sikakaka lola mofele eske na lola solo oyo akenzela fer popuna mwa mbongo bakwiloli chargé par des entités négatives mayo biso tozosakalela awawa mayo ya pire ya malamu oyo moko tante osomi osimbi mosali na nzambe alobi mikai moko epai basala yango eza te okosokola nde komela mai ya bibembe ndenge oza wana okomela mai ya bibembe bamingi parmi biso bameli bamai ya bibembe bimomo ekufe pola soko tuni papa omai tozobisa solo mwa nini mwa yo mpanda sokola kaka solo wana eza mwa odeur ya kufa no ndenge ezolongwa tofoyoka mwa odeur wana kokende okuta osokola mai ebembe ti lelo owana systeme akokende quelque part na mokristo komo ozokroire na nzambe oyo ezosambela te bato mingi baza na systeme akoretenir bakretien bakristo mpo bazwaka bambongo ebele kati na bango ngai na paster ofele nalobaka bopo bato bazolanda biso partout na monde antie bayokaka na sans salaire nasengaka mpe bato mbongo te bato batiaka bacommandeur le bazolanda biso po bino ndenge ofandi boboyebi ke tosengaka bato bambongo lokola toza na mbongo ebele bato toteyaka basengaka bango bambongo tele ezolandaka tokolongola parti oyo te technicien kolongola yango te comme ça mutu moko aza na kati ya voi na kwati na biso toteya te bato baza na mboka mosika afanda mpe seke naza na ndala apesaka mbongo esalama na te napesaka nyonso lofele soki mutu alingi apesa ngai apesi ngai alleluya me nakosenga eloko moko te eloko nazotransmettre yo koko na lelo eza pili oyo ekochange destin na yo na minute akotanga oka tempelo osali na mopanzi tempelo osi eza sansete na bino lilolongwe awawa pokefanda nani wana nakingai na sansete wana epai makambo ebandelaka epai indiscipline ebandaka epai décourageleya na kati ya ndako lotonga tete kilte négatif parle négatif eza kilte mobiba senti négatif eza kilte mobiba nzembo nini adoration oyembaka na oyo bana no bayembaka apa nzembo ya musicien oyo mosusu apasula mwa nzela papa yoka nsi po nzambe ezalaka ere nyonso te nzoto mpe fecamukaka mpona yoka mpo abanda leboya nzoto mpe fecamukaka alleluya protokole kangela biso apare ya 5 garçon awa na 5 filles toyoka na kati ya bagaleri na bango banzembo nyonso eza na kati alleluya nano obali te ata tosobala na kati ya telefone na yo bafoto pornographique bafilme pornographique otialaka yango mikolo na mikolo alleluya soko osilisa yesu naboya yo yesu
Alléluia. Est-ce que vous comprenez la voix? On a un démon permanent na temple na yo. L'église yo tomba na kati appareil. On a compris ça quand on a minute nioso. Même aux la classe, même aux la bise. Ce qu'on dit c'est Israël. Au fond on est pareil. Au sucre au tien de bateau. Nani a oyoko lisusu? Nani a oyoko lisusu? Iyo kama nzee baba, wewe kama ukisa wote motibo. Ngisa, hiyo batoka sero wana luwanje. Sero wana luwanje beda. Beba. Usoka zote na luwanje ya lise kufa. Luwanje ya lise kufa. Mene eglise ao, yeli se yemba. Deko saka kawa to yemba. Oyemba de. Bisengo na lisa kaka na tempelo oyo kreya. Temple ya moline za nini? Façon de voir ma terre. Oyo Satan a tongi na bomo ya bana na Nzambe. Malgré tout le malazambe yé, mais pas so vivre ka ba oxygène. Atini ba mo prêtre mo bimba ate ya bango isibiti. Balaki mutu na mutu asali nda kwa Nzambe na ye, asali idole na ye. Lié na ye adoration. Afiksango wana. Ne totanga na Ezekiel. Balaki na kata tempelo a créer ba lié secret. Ndeki ba sorse ba sara kana l'église. Awa l'église lié secret ya kindoki et ozala kata mokolo moko te soki ezalaki ngai nde na telemi na beti pena bololo wana osepela te bana nazali oyebi mpo nini nazoloba mpo naza maître na moyangeli ya tempelo oyo nde balobaka ange ya église songolo ange ya église songolo so balenge bala ange ya église songolo baotanganga naza na droit ya kodéclare tala tempelo ya molili awa na tempelo oyo ekokotamata mokolo moko te sokolonaki yango tika nzamba tumbango tika nzamba pibisa yango alleluya etelaka mololo ya malamu tolekaka. Les gens de Babylone firent Sukkot, Bénon. Les gens de Kut firent Nergal. Les gens de Hamath firent Ashima. Ceux d'Ava firent Nishaz et Tartak. Ceux de Sepharvaïm brûlaient les enfants par le feu en l'honneur d'Adramelech et d'Anamelech. Bakristo ya Samarite, Pasol tumba na bana na bango. Kendo tanga wana ndako posisa vita wana biso. Tuzo progresser poto ke na mochite. Lelo to badi leta lobito ya mwa mokapa. Alleluia. Tala kwa sai nangani. Bazana parte na tempelo. Soki na kata tempelo na yo, osala ba krete Samarite wa muka kulela mutwa. Bas. Bakiri Samari wana. Na bato nyuso balokotaki nemoni meme façon de donner na bango bazolinga kokorige Jésus babika moko na Jérusalem biso bakoko na biso babone kosambela awa kaka na ngombo Jérusalem ete amen. Esdras chapitre 4 lobi yaka fa meka Nzambe tanto Nzambe akosala quelque chose asike epai na yo moto azala mopanzi lokamala kotambolaka ye afandaka na Samari Samaritain sokolandi ye okobungaka libela ye kuna kozala na bapropre jugement na yo oyo azopesa ebima na motema nebola ye oza kelpire wamona na Nzambe solo me poko mitikaka kozala influence epai na bato baza na bonzambe te mpona nini ozomitika kovivre na kati ya bakamarade moko baza lokola bato moko na yeye kaka kabongaka kaka so bamoni pasteur baza na part moko te na kati ya bana na Nzambe baza bajaloux congolais peuple noir eloko ezoboma biso mitema ntina lobaki ti okoka bato boki banzambe na biso te réveil ebandaki epai ya bato mibale babimisala na miniti ondeki tozako oyo baosalela banzamba bakulu soki bamona makala ekozala moke me Nzambe abanda deja pazelaka mokili mobembo mpona nani non mpona nini bazovivre na fausse te eya nango bongo te biso nde tobwaka banzamba bakoko na biso te tobwaka biloko bakoko na biso te
ngana sala saka batuna banzete neli kosala kisi hémorroïde ne kosala kisi ya faiblesse sexuelle ne kosala kisi ya koanile hernie ne kosala kisi ya koanile appendicite biloko nyonso na bokoko nayebi ne kosala kisi ya koanile loto nayebi nasambeleli yango nasali eske wana eza bokoko te eza bokoko te bokoko ya malamu tozwaka nayebisaki bino mikili nyonso baza na bokoko na bango mais bokoko eza négatif alleluya tokozwa yango te ozango te ya kokutaka baninga soki nde omoninga na oteya nanga boyi lelo otangelenga pasi tofandaka tozalaka na kati ya ndako ya nzamba nga na kati koza mokristo nzokoza tosangani te okuta frere baza na part l'église te meme na vi na yo un samaritain a na part moko te alleluya kokoti te na makambo ya vi na yo prive te akobebisi na yo nzambe mpa koyoka losakolo te amen te ekomi boye amen toke kotanga Exodus chapitre 4 verset nyonso koma na ndako tanga ata tokiti na se te me yo na ndako tanga okomprendre eza kitoko totangaka yango mingi mais yo totanga yango na sens mosusu tocomprendre. Les ennemis de Juda et de Benjamin apprirent que le fils de la captivité bâtissait un temple à l'Éternel, le Dieu d'Israël. bazalaki bana Israeli ya solo te bazalaki bana Israeli ya kosule ya kolokota basambala batobija baoyo nyonso basalaki guerre na Israel lolenge moko bazosala guerre na bomoi na yo bazosala guerre na kati église bazolinga kobongola mitema te balobi bakoyi bakozwa bamarke wana mpe oyo bakosimba mepai na satana oyo bakomona bake komama na livre de vie te donc etanga bino bango mabe songolo yo etanga bino mabe songolo jamais nga na kondimango te nzambe po asalo kaka bololo ba amen dwa patokei otangi tokei Ils vinrent auprès de Zorobabel et des chefs de famille les chefs de famille et leur dirent, nous bâtirons avec vous. Malgré toute carence, malgré toute impossibilité, on va voir que nous avons refusé. D'accord? Il n'y a pas de réponse. Car comme vous, comme votre Dieu, donc ça fait la regarde quand nous offrons des sacrifices des arts à Don, le roi d'Assyrie qui nous a fait monter ici. Mais Zorobabel, Josué et les autres chefs de famille d'Israël leur répondirent, ce n'est pas à vous et à nous de bâtir la maison de Dieu. Pourquoi les cœurs? Nous la bâtirons nous seuls. Le Dieu d'Israël comme nous l'a ordonné le roi des Perses. Alors les gens des pays découragèrent le peuple de Juda. Bando basaba samaritain ba décourageaka kibota bana nanza on ta bosala ko ngana osala te on esa ko moni la ba alléluia te ba zui ba côté ba ko décourager mo Kristo osalia na ba projet de bio na makambo basali na nzambe bazoloba na kanzambe na biso communauté na biso toujours tonga mona ba sacrifice na pete toujours sacrifice bana na biso. Faut pas lire, faut pas la malam, faut pas la malam, faut pas t'attendre à l'étranger. Mais pour supporter l'église, tu n'imites dans la simple l'église dans la roboï. Ce qu'on m'a dit, c'est que ma caméra là. Pour la vie, pour la communauté Zala, oh ils sont alléluia. Mais il y a eu le jour où on a moins avantage, il faut pas moquer. Pour la pasteur, pour aller pour décourager, pas ni mot, parce que ça l'avantage. Bila mau pesa ni mau chaque soit ça là et na pesa soute nga so na pesa kambo na kauki so na pesa kambo na kauki yo pesa kambo kwa kupa ya pengine ben mbongo wa degini nganza na pesa kama mo zamena na changer ka identité bato bazala de loko te yo na koma de loko bato bazala na mo akili te na tele yo na koma na mo akili okolo bana nyami saparite que passer le mot ça de la pesa kalombe bate c'est trop. Au puissant chapitre 1 et le ministre. Il va y avoir comme ça. Après il faut d'ambola, après il faut faire.
Muta s'installer à côté de ma faux ami. Babi banza lokola nzito balona mina nisome bakomona ka kolona mona nzambe mokolo moko te. Atisiko basana kata tepelwa ne oza distrait. Oza distrait. Biloko ozosala na biloko ezobima intérieurement ezo refléter ki mokristo te. Kwa muta bakita libanda pokola lelo nzambe abengi yo abengi motema na yo alingi yozala sakito ozala spini ozala zona. Alléluia. Oala tapambala pambala. Mais pourquoi kati na yo biloko ya mabe il fait dimaka? Non. Kota ngitoke. Bayoki lipunya tala. Il l'intimidait pour l'empêcher de bâtir. Babali ko intimider bango. Ko ba pekisa bango ko sambela. Et il a pris d'argent de conseiller pour 19 de komi mapete rawate. Na pesi exercice tanga onanda. Tala. Ba arrêta construction de vélo et tonga maté ba yako ba de la mona sima les ba les investigations ça va bien sima ni ba pesi ba woni de soit botonga mais na moment wana tata tina se ba tonga les choses ta vélo qui pour aller pour ba yeba tonga si ko se ba tonga ensemble na ba timbre ngo sala sente inga sala benite les ba nga ba benga nzambe mukorane ko mona kimi ni lingi ko bi mate pourquoi Basamaritain, bateau basa dignité, il y a pour participer à la construction de l'édifice en Zambé. Pas de mako. Au Christ. Na kolobalo ndenge nini mwana le bon. Yo pozo na tradition na TV. Na kolobalo mbala boni. Kusame la Nzambe za malobate. Eza comportement ya bato. Attitude ya bato. Oyo zo sala mikolo na mikolo. Mwana na Nzambe akosa l'erreur na pesa ko chemin na 1 chapitre 1. Ndiyo mwanake Petro arregrette qui a simbi nous dans le bien Jésus. C'est possible pour nous sommes des humains. Mais passons des vies à yo et sont reflétés un samaritain tout fait. Le lenga pour kanisa. Par les listes et sa minda ya bongo na biso. Listes façon kitoko ya vie à moto. Façon kitoko à plonger par les gars. Na liloba na Nzambe pour comprendre yango et pour exécuter yango. Liso ya kitoko. Façon ya kitoko ya kozalela. Façon ya kitoko ya komonela makambo. Selon Nzambe. Façon ya kitoko ya komonela makambo. Selon crainte ya Nzambe. Selon volonté ya Nzambe. C'est ça liso eza malade te. Mais liso eza malade. Et ça façon ya mabe. Tolobi lelo tomoni mokristo samaritain na un frère chrétien. Kuna bakona Yesu tembe basambelaka lolenge mosusu croyance na bango eza lolenge mosusu soko pesi etoli asiliki soko lolile etika makambo ozosala atongokili yo soko lolile na ndaka nzambe basalaka ote olingo lakisanga bonzambe yo nani oyebi mpe towuta na bapaster oyo biso sito bino betakala. Alleluya. Na eglise nkala ekipaka moto ayakala ayeba Nzambe bandane ebandeli kino na suka ayebi kende oyo si tosala mepesa boye bana na Nzambe bazalelaka boye mosala nde mosala ni koentraîne baningo bayesika na makambo oyo ya kitoko. Esikoli oyo oza moto akala ozose respecte te yo linga kose respecte na sango oyebi biso paita biso towuta na ndaka Nzambe basende ok na ndaka Nzambe basende bongo yango na lola ndeko poto Nzambe azofongola kobanda lobi avant que tu sais un bonbon. Le lait que tu as dit dimanche, à la sopa qui m'a démanaï, Moussakoli a bougni rythme, à comprendre que maman nini, à la bolinga, on a ténèbres, ayana, lumière, ténèbres, c'est que ma camba passe, pour la vivre. À la bolinga, on a éclairé les ténèbres. N'est-ce pas ça, on a lobby. C'est aussi 6 mois enseignement à la mission qui est. Continue le coursus. Et surtout, vendredi. Pendant que tu vas poéter, tu vas na zéro dans ma pésibiso. Il y a un purifie ton cœur. Alléluia. Amen. Et bandera du sud. Bandera na balasuka. Kikanza papa pour la yo. Romains chapitre 13, verset 11 à 12. Nous soutenons la comment conclusion.
Mais tu vas point pour le milieu continuer. Na bonne de moi dans ça. Ni yo gagner. Na ba bengo mo Kristo kutuma kabule ibanakati. Kenda na mululu malamu wana. Kenda mutala. Kenda mululu séminaire. Voilà, dans la parole. Romains chapitre 13, verset 11 à 13. Cela importe d'autant plus que vous savez à quel temps nous sommes. Tala bitumba. Bitumba tozomona kuna na Ukraine. Batebi ya la guerre mondiale et pour la Congo. Donc il suffit qu'à mort à la déprise. Alléluia. Quand c'est dégénéré et pas ni par mort. Les au moins il va sauver sa sanction. Parce qu'on va rebondir totalement. Il va la traiter. Donc, à ça, il y a des gens qui ont fait des choses et des choses. Ce que ça dit, c'est que c'est un coup en Afrique de Bédit. Et bandit, c'est une guerre mondiale. Parce qu'on a la police. On a Samarie, on a l'église. On a ceux qui ont c'est l'heure de vous réveiller en fin du sommeil. Mon baby. Muda koso de mano ekobonga kate. Soke ekobonga ekozala na profia satana. Ndenge nzamba saleli mokili oyo. Ndenge tozokende na shita mono oyo. Soki mokili ekobonga. Soki plan bizali ena sansi te. Bitumba banzala. Biloko balobeleki biso ekozala. Moko akoteka koninga. Soki ezosu na sansi te. Kombonge ekobonga nango. Tala ekobonga suki. Donc ça pour eux, quand on s'en a pas les pommes qui qui m'ont qui au coup. Moi la guerre pour gagner, on les bandits qui m'ont peut-être pas bien dans la maladie aller nous, il y a mon qui m'ont dit pas. Malgré tout bien nous qui n'a pas on a pas informé au niveau. Pas au maman qui yo et aussi macate. Mon ta maman qui yo et ça va américain que mon ta maman qui yo, ça payer mon kasala mon qui yo ba amino monene wana. Alléluia. Les gens vont avoir la boca. Tout le monde a molli. Tout le monde a polé. Tout le monde a polé. Où ils sont matzabiso. Où ils sont comme la vision dans le sac. Où ils sont les gens à paix. Où ils sont ça que tous sont venus pour te regarder. Où ils sont ça que tout le monde a identité à Samarité. Car maintenant le salut est plus près de nous que lorsque nous avons cru. Par rapport à la nuit est avancée, le jour approche. C'est possible les gens par ça quelque chose na vie na yo. Par contre ça va Christ solo aux Samaritains. On va bloquer vie na ye mobimba. Té. Au coup de commis. Bakubudisa bino be bakolonga bino nzambe wana miso les ana se pona kotala nini bayenge ko banani bana na ye pona ko défendre bango ba vivre de l'éternel de l'église comme ça est centre à motema na yo principal service na yo allez yé a osala le logo de so motema beso Défendons-nous donc des œuvres des ténèbres et revêtons les armes des lumières. Donc moi qui sont les œuvres des ténèbres comportement molili comportement ténèbres, malobé ma pékaka, tout là d'abord arme de lumière, ma pési arme de lumière les amis. Marchons honnêtement comme en plein jour. Okay. Loin des excès et de l'ivrognerie. Okay. De la luxure et de l'impudicité. Okay. Des querelles et de jalousie. Okay. Mais revêtez-vous du Seigneur Christ, Jésus-Christ, et n'ayez pas soin de la chair. Panda, kama bokolobi bale liboso sala réflexion kama biso ya biloko nyonso tolobeli mpona ntango na biso tokontinue koshite te toza na 5 minutes ya losambo tobandi retard lobi pesanga ntango mwana na nzambe
nana posa bolamu na yo na ososolo te na okokilobi mabanga te mais naza na posa bolamu abongoi na yo po oza mwana onga naza koencadre wa mwana onga naza koencadre mpe mozolanda biso na tele meme ozali awa na tebele wa mwana onga naza koencadre boni na kolinga bolamu mabe ya bongoi na yo bolamu kaka samba salo bolamu nazosala to nafongola nzela wana le na koplace losambo etuto mbala moko lelo kosambela zamba yoko mbala moko ayebada kobelela nzambe munganga malamu alimbisa masumu na yo abongisa lisu na yo wana eza maladi faso na komonela makambo te kofosambela priere na yo eleka bapriere d'autorité oyo osalaka eloko kozala pesa motema na ye epai na nzambe wana ale tomati mitema na biso epai na nzambe banda kobondela loba na nzambe bongola ngai longola liso oyo ya maladi sunga yango swani yango pesaka liso elingi nayoka losango nzambe ayoka yo mwana na nzambe kubanga moto aza na mopanzi na yo te bondela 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 façon de faire nanga façon de parler nanga lolenge nanga nyonso mabe ezoplaire yo te longolanga na molili yaka nanga na tene na pole yaka nanga na lumière des ténèbres à la lumière kolo na lingi na bongo na ngambo longolanga na raja basamaritaine aye tobondeli biso nyonso
nzambe emo lokumu masanjoli ezonga epai na yo yango tobendi lobi lolo mpe maboko na biso. Amen. Jeûne ya lobi eza obligatoire te mais jeûne ya vendredi eza obligatoire mais lobi na kozanga kotola te banani bagene prépare sali na yo prépare vie na yo ye mosali na nzambe azotinda maloba wana ekolako mbala moko ozala lokola eloko batya mafuta te mosali na nzambe azoloba ezosimbola eloko te na nzoto kotini losambo wana lisekolo ekosili na nzambe na yo zala na makanisi ya lobi na kosopa motema nange epai na nzambe wana nayebi eloko nini nzambe akopesaka nakoyebise makambo nyonso ya vi na nga sope eloko te tika nzambe apambola. La chaîne qui vous édifie.